Amen, amen, amen. Amen, amen. Nzambe apambola biso. Bonjour, bonjour, guten Morgen. Bonjour, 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 bonjour. Nzambe aza na bomoi. Nzambe apambola biso. Nzambe apambola ma Mireille oyo asili koteya biso na tongotongo ya lelo. Tozwi deja ebele, tolingi tobakisa kaka. Nazobondela Nzambe Éternel, Dieu de gloire, Papa na lola, Yawe, na invite yo, na invoque yo, Papa, na ntango oyo eyambo biso tobanda mosala, tobelelaki yo, Nzambe, mpe ozali kati na biso. Yawe, monoko ezali ya ngai, kasi maloba ekowuta bele epai na yo. Nani oyo akokani lokola yo, libanga na ntalo? Nani oyo asalaka lokola yo, Nzambe na banzambe? Nani oyo akambaka lokola yo, mokonzi na bikamwa? Yawe, dispose motema na nga, dispose mpe motema ya moko na moko. Nkolo, makanisi na biso evanda na kati ya lini oyo, me makanisi ya biso ezala libanda te. Tikake lokumu napesi epai na yo, nom de Jésus, amen. Amen, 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 amen. Tozokontinue kaka na lisolo na biso oyo tozali na yango ya mwasi. Tozolobelaka ntango nyonso mwasi ya mayele na mwasi ya zoba mpe mwasi ya mabe, mwasi atangami motema mabe. Awa tozali na lisolo ya Samson oyo nabandaki mpo ezokata na ndambu ndambu, tosilisaki yango te. Fallait nasilisa yango deja, me bomonaki ke ekatanaki. Ma Marie moto akontinuaki yango. Bien aimé, mokolo ya liboso nabandaki lisolo oyo, nazwaki mokanda ya Juge, mokanda ya Juge 13, esika ezali mbotama ya Samson. Nzambe apermetaki mama Samson akutana na ange ya Nzambe aya koyebisa ye lisolo oyo ya mbotama ya Samson. Ezali na elaka oyo Nzambe apesaki mama ya Samsoni soki azwi zemi, na Juge 13:5, ke mwana wana bakokata suki te. Na mokanda ya Juge 13:7, ke mama ya Samsoni akomela vinu te. Mama Samsoni, ndenge toyebi ke toyebi nkombo na ye te, batanga kaka nkombo ya mobali na ye Manoa. Bien aimé, me mikolo oyo nalobelaki Dalila. Ntango toye na mokanda ya Bilombe, kaka na Juge wana 16, namekaki kososolisa histoire ya misala ya Dalila, histoire ya misala ya mwasi ya mabe, ndenge nini mwasi atekaka ndako na ye, ndenge nini mwasi azoba azali kodétruire, ndenge nini mwasi azoba nyonso mobali asalelaka ye ya malamu. Bakamaradi mpe faut bayeba. Lobilobi bakamaradi bake kopesa poison, lobilobi bakamaradi bakosepela batikala na mobali na yo, lobilobi bakamaradi oyo yo obetelaki tolo, okende oyebisaka lisolo ya ndako na yo, babotoli yo libala. Eza misala oyo Dalila asalaki. Me biso, bien aimé, tozala badalila te na kati ya lini oyo, me tozala basi oyo tokoencadrer mabala na biso, tokoencadrer bandako na biso. Amen. Na yango lelo biso tozali kokontinue kaka na mokanda ya Juge 16. Mokolo wana tobandaki yango Juge 16, tobandaki yango na verset 17, nasukaki kaka na verset 18. Me lelo tozozwa Juge 16, na lingala eza Bilombe bamama. Tozozwa Juge 16 na verset 18 tina 22 mpona toclôturer page oyo, tokenda koyeba na nsima ya misala ya Dalila nini oyo elekaki. Haleluya! Bien aimé, mutu soki alingi koboma yo, alingaka nanu alengela yo mpo aboma yo bien. À suivre. Alleluya! Bien aimé. Oyo nde misala ya Dalila. Mpo na nini okende otekaka mobali na yo na baboti na ye? Likambo ya moke kaka okei mbangu oke koexplike, ngai kutu tala mobali asalaka nga boye, nga kutu tala mobali apesaka nga kutu mbongo te, tala kutu ngai mobali abetaka ngai, tala nga kutu mobali. Bien aime, mwasi ya libala agardaka sekele. Ata kutu pasi yango ezali ndenge nini, bandeko, garde sekele na ndako na yo. Mwasi ya libala abimisaka sekele ya ndako na ye te. Ata kutu oza na kimobola oyo eleka degré, kobimisa sekele ya ndako na yo te. Même ata okei epai ya baboti na yo, mwasi esengeli obomba sekele. Mwasi aza mabombami, bien-aimé, po ete phénomène ya mwasi, mutu moko te na mokili akoka comprendre yango. Mwasi basala yo différent na bato nyonso ya mokili to na mibali ya mokili oyo. Mwasi oza sagesse ya ndako na yo, mwasi oza mayele ya libota na yo. Bien-aimé, mwasi, joue rôle oyo ekobomba libota na yo, mais kojoue rôle oyo ekoboma libota na yo te. Bien-aimé, Bible ezali koloba na biso ke Dalila, mpona vraiment alempa Samsoni, mpona azwa Samsoni na mouvement, abonzaki ye lokola bebe. Azwi mutu ya Samsoni, Bible elobi, atia yango na mabolongo na ye, azolalisa Samsoni pongi ndenge tolalisaka babebe, ndenge mama abondelaka bebe, ndenge mama abondelaka mwana na ye. Ye mpe asalaki ndenge wana. Tant que esa atunaki déjà, bayebisa ye makasi na ye ewutaka wapi. Bien-aimé, Bafilistin bazalaki mosika te, poison ezalaki nango kaka pembeni wana. Bamama, atiaki mutu na ye vraiment na kata mpo azwa ye vraiment esprit, abanda koexpliquer ye. Ntango azali kocaresser ye, ntango azali kosimba ye na mutu, ntango azali kosimba ye na nzoto, bien aimé, bolimbisa mpo na terme comme ça, na esika wana Samsoni amibonzaki, Samsoni amipesaki. Ye akanisaki ezali mpo na libala, mpo na bolingo ya mwasi na mobali. Bien aimé, nzoka nde ezalaki mpo nalalisa ye pongi. Mais soki mpe totali bien, pongi wana, Nzambe apermettaki Samsoni alala mpe pongi. Bien aimé, tozomona bato ebele na se ya moi oyo, na ntango asalaka mwana ya mwasi na ye mabe na kati ya ndako, faut alalisa ye, pardon, na ntango asalaka mwana ya mobali na ye mabe na kati ya ndako, azwaka ye na mouvement malembe malembe. Combien de fois, bien aimé, bamama oadopter mwana, zwa mwana na mwana wana mwana na yo, kozwa mwana wana mobali ya mwana na yo te, kozwa mpe mwana wana mwasi ya mwana na yo te. Na ntango yo oadopter mwana, mwana wana azala kaka ya yo, po ete bamama mayele bamarchaka ndenge wana. Bien aimé, Samson azalaki étranger. Samsoni abotamaki mpo na kobunda etumba na Bafilistie, mais Samsoni, tomona Nzambe esika alobaki te ke Samsoni, na mboka ya baennemis, yo kende kolula mwasi. Ekomama te. Balobi kaka ke amonaki ye, asepelaki na ye, ye moko Samsoni. Bien aimé, bolingo ezalaka aveugle. Tozokobalaka, tozali koyebaka esika ya kokende te, tozalaki kaka kokotaka kaka bikotekota. Bien aimé, bikolo mosusu okenda kobala yango, bake konika yo, bakopesa punition ya kobalulaka libanga oyo. Haleluya! Samsoni akomaki kobalula, alobi ke tokata ye suki. Apesaki déjà sekele na mwasi na ye. Bien aimé, des fois eza na makambo tosalaka, ezalaka na volonté ya Nzambe te, tozali kose crucifier biso moko. Samson azalaki crucifié. Bien aimé, Samson alalaki pongi moko incroyable ti ntango bayaki, soki na bambeli, soki na bagillette, soki na basizo, bakati maboke 7 ya suki na motu ya Samson, mais Samson azalaki kaka na pongi. Samson asentaki même pas ke bazolongola nga suki na motu. Samsoni alalaki pongi oyo ezalaki vraiment profond. Na yango moto soki alingi apesa yo poison, akozwa yo nano na morale. Makambo ebele tozomona, bien aimé, même bato bakendaka na Afriki, baboti ya bazoba, bamama ya bazoba, likolo ya mbongo ya mwana na ye alia, ayokani na mobali na ye, na ndeko ya na mwana na ye mosusu, ke baéliminer mutu oyo awuti Poto. Mpo na nini? Mwana na ye ya mwasi atindaka mbongo, atinda bango bamisala, misala eza te. Bien aimé, faut to faire attention. Bakolambela ye nini? Eza kaka fumbwa wana ye alingaka, fumbwa wana ye alingaka wana. Bango si baliaki, ntango baservir mesa na esengo, bazotalisa ye biloko, aleluya, batondisili ye sani na meke na motema ke lelo eza mokolo na yo ya suka, lia bilei oyo, komisa okufa lelo, tokunda yo, mpo na histoire biso toleli mbongo ebunga. Aleluya. Bien aimé, nalobaki mokolo wana tozala veste te, tozala mpe, aleluya, tozala mpe Dalila te, mais mwasi zala Ana, zala Ester, mwasi zala Rit, zala Arahabe, mwasi zala Rit, zala Arahabe. Arahabe balakisa te ke esika nini abandaki kosalela Nzambe. Balobi ka Rahabe azalaki mwasi ya ndumba, balobi ke Riti azalaki, aleluya, Moabite. Na mboka na bango, bien aimé, babandaki kosala kaka kosambelaka banzambe ya bikeko. Mais mokolo moko, bien aimé, Riti akomaki Betel. Esengeli yo na nga tokóma Beteli, tokende okutana na Bowazi. Bien aimé, esengeli tokɔta Beteli mpo mokolo moko tobota mwana oyo akobota lisusu roi David. Bien aimé, mwasi, soki obokola déjà mwana ya mobali na yo, zonga kati na yo, kanisa oyo osalaka mwana ya bato. Na yango, bien aimé, mwana oyo olingaka te, mutu oyo yo olingaka te, okobengisa ye na feti na yo mpo na kaka oboma ye, ndenge siko Dalila asalaki, ndenge Dalila asalaki. Bien aimé, atie mutu ya Samsoni na kati ya kata na ye, abandi kolengela ye, abandi kopesa ye bamorale. Mwasi apesaka na mobali, encore mobali mpe devant mwasi azalaka faible. Abosanaki ke mwana mwasi wana akutaki ye na ndako ya banguna. Ntango ye atie mutu ya Dalila na kata na ye, pardon, ya Samson na kata na ye, kuna mpe Bafilistie baza na bango pembeni. Soki totali na nini, na verset, na chapitre 16, na verset 5, halleluya, nayebi te soki eza na verset 5, balobi ke Baphilistin bazalaki déjà na kati ya ndako, bazalaki déjà na kati ya ndako. Bien aimé, bazalaki déjà ya komibongisa na kati ya ndako, bazalaki mosika te, bazalaki kaka na kati ya ndako ti ntango azolempa Samsoni. Mais Bafilistin bazalaki na bango wana. Balobi ke bazalaki bakonzi mitano, bao babandaki, babongisaki déjà basinga na bango sambo mpona baya kolongola suki ya Samsone mpe baya kokata yango. Soki mpe bakendaki nango wapi, toyebi te. Bien aimé, eza na moto moko akanaka asala yo mabe, zalaka prudent na vie. Esika balingi yo te, kolinga kokota te. Soki mpe omoni mutu oyo ozalaki na ye abendani na ye, alingi lisusu komona yo te, bien aimé, zala na yo yo moko, zala na kwe na yo, kolanda ye te, koluka mpe ye te, kosala mpe eloko moko te, mpo ete Nzambe ayebi mpo na nini eloko wana esalami, to mpo na nini mutu wana akima yo na ndako na ye, mpo na nini mutu wana abengaka yo te, mpo na nini mutu wana alukaka yo te. Oyebi te ke eloko nini Nzambe asali. Eza mpe lelo ndenge moko mpe na mabala. Ta mosusu mwasi ya mayele azosouffrir na kati ya libala na ye. Mokolo moko ntango akolobaka lelo vraiment nalembi, nazwi ekatelo, nazobima na libota oyo, na libala oyo. Kuna bato batelemi, bayebi te ke pasi nini eza na kati ya ndako wana. Bien aime, eske na kati ya lisanga oyo basara tozali awa? Eske baester toza na kati ya lisanga oyo? To tobengami badalila na kati ya lisanga oyo? To tobengami baveste na kati ya lisanga oyo? Bien aime, zala Ester o viole frontière sans papier. Zala Ester, bien aime. Ester oyo azalaki Muyuda, bien aime, aganyaki libala na ye na pete. Aganyaki yango na faveur te, aganyaki yango te. Mpo na nini? Asololaki na Tata Nzambe. Aganyaki yango mpo na nini? Azalaki mwasi oyo azalaki akoka. Esengeli yo na ngai mpe tozala basi ya malunga. Aleluya! Kolingaka te kopesaka moninga bolingo ntango olingi osala ye mabe. Kolingaka te opesa mwana ya mobali na yo bolingo ntango ozoprepare mpo noboma ye, ntango ozoprepare mpo obebisa ye. Internet ezali kolakisa biso makambo ebele. Okosalela mwana mobali na yo poison. Haleluya! Tanke mwana na yo pakoma motema mabe lokola yo mama, poison wana ole mwana mobali na yo alia yango. Mwana na yo na lokoso aye komona ke mpo na nini ye bapesa ye biloko ebele, awelili biloko wana mpo atonda. Mama mpe fale ozala wana odeplace ale bandi ebaluki, ole mwana mobali akufa, mwana na yo moko moto azokufa. Aleluya! Tokeba, bien aime, tokeba. Peut-être eza na mutu moko azoprepare poison mpo na mama Kiese. Peut-être eza na mutu moko azoprepare poison mpo na mama Songolo Mpakala. Tozalaka prudent, tozalaka prudent, bien aime, tozalaka prudent. Moto oyo alingaki asala yo mabe, peut-être azali koluka bamoye nyonso approche yo. Bien aime, azokoka kosala yo mabe te. Na ntango omoni kakomi mosika na yo, tika ye akende, kolanda te, tika kende. Tokomi kosambela, bien aime, tokoti na kati na bunzambe, tozokomprendre nani aza nani. Soki nazokoinsiste koloba eloko oyo, bien aime, nazoloba yango te mpo na compte ya awa na ligne, me nazoloba yango eza makambo oyo nga na viva, eza makambo mpe nga na vivaka kino na mokolo na lelo. Peut-être bino nano boviva yango te. Nazalaka motu soki abendani na ye, nakomi komikanisa: nasali ye nini? Nasali ye eloko te, boye na boye. Bien aime, me banda mokili eteya nga, nakipaka lisusu vie ya mutu te. Oapproche nga, gloire à Dieu. Oke na yo mpe, gloire à Dieu. Mpo na nga nyonso napesaka kaka matondi na Nzambe. Dalila preparaki poison, bien aime, oyo ezalaki Baphilistin. Bafilistin bazalaki pembeni wana, bien aime, mpona kolongola suki ya Samson. Halleluya! Samson alobi ke ntango Dalila azali koganga: "E Samsoni, lamuka, lamuka, Bafilistin bazali awa." Samson amilobi: "Koma Bafilistin bakoki kokɔta na kati ya ndako na nga? Elakisi ke Nzambe atiki nga, elakisi ke Nzambe atiki nga." Nzambe atikaki ye mpo na nini? Sekele apesaki yango na mwasi mpo ete mwasi kaka kinioka wana asala na jardin d'Eden. Mwasi esika kaka asolola na nioka, bien aime, esika mpe makambo nyonso, esika mpe pouvoir ya mwasi ezwama. Po ete keba, memi batata, mwasi oyo azalaka na komikitisa, tata wana ntango azosakanela mwasi wana, mwasi wana azotala ye, azosakanela mwasi wana, mwasi wana azotala ye. Ntango mwasi asielumukaka, akokaka lisusu kokanga ye te. Ata aye na bacadeau ndenge nini, akokaka lisusu kokanga ye te. Mpo na nini? Mwasi sa ameli, mwasi sa atondi, mwasi asanzi, alobi: "Nzambe atiki ngai." Balobi ke Bafilistin ntango bakɔtaki na nsima ya kolongola ye suki, bien aime, babomaki ye mpe na miso. Miso ya Samson ekufaki. Bien aime, bakati yo suki. Babomi yo misu, bamemi yo lisusu, batie yo na boloko, bapesi ye punition. Zala sikoyo na esika ya Samsoni lelo chretien. Zala na esika sikoyo ya Samsoni. Balongoli yo na losambo. Bapekisi yo kosambela ndenge bandeko na biso baza na bapakistan. Bapekisi yo kosambela bien aime. Donc vie na yo nyonso ekomi bloqué ndenge mpe Samsoni akomaki. Mpo Samsoni akomaki deja na maboko ya Bafilistin. Bafilistin bakanisaki ndenge bazwaki Samsoni esili, nde bayebi te ke Nzambe azalaki toujours na Samsoni. Ndenge azalaki na Samson, ndenge azalaki na Moize, ndenge mpe azalaki na Joseph. Nzambe atikaka motu te. Ndenge moko mpe azalaki na Abrami na mboka Egypte. Aleluya. Bien-aimé. Amen. Moto oyo amoni ke lelo yo osuki, nano osuki te. Moto oyo amoni ke yo osili, nano osili te. Oza nanu na bomoi tanko ozopema, oza nanu na bomoi tanko ozoluka, oza nanu na bomoi tanko ozosala. Ezalaka na moma moko bien aime, fimbu ezalaka malamu na ntango ozwi fimbu wana, mpe mokolo yo kotelema ekozala mpo na koavanse. Mokolo yo kotelema okozala mpo na koavanse, ekozala lisusu kovanda te, ekozala mpo na koavanse. Mpo na nini obetami deja, oniololami na fimbu, ale otelemi, ozwi chemin. Bakangaki ye basinga, babomaki ye misu, bamemaki ye, bake kotia ye na boloko. Bango bakanisaki esili, miso ezomona te. Bien-aimé, makasi ya Samsoni esukaki. Samsoni asukaki, azangaki makasi, azangaki eloko ya kosala, me Nzambe azalaki toujours na Samsoni. Malgré Samsoni amonaki ke Nzambe atiki ngai, me makasi ya Samsoni ezalaki, po ete ezalaki makasi oyo awutaki nango na libumu, ezalaki makasi oyo ayaki kosala boxe te, me ezalaki makasi azalaki deja traîné spirituellement kati na ye. Ezalaki makasi ya mokili te, me ezalaki makasi kowuta epai na Nzambe. Alleluya. Amen. Bible ezali koloba kaka ndenge batiaki ye na boloko wana, abandaki kobalola libanga ya monene bien-aimé, libanga oyo banikilaka bleu. Bamakambo wana tomonaka yango, barabi bato basalaka yango mingi, bazali konika bien-aimé. Azalaki konika bien-aimé, azalaki komona suki ya Samsoni bien-aimé ntango ebotaki te lokola suki na biso. Haleluya. Nyonso wana bakamwaki makasi ya Samsoni esali nini? Ezongaki bien-aimé. Bango bakanisaki babomaki Samson, nzoka nde babakisaki ye lisusu mayele. Nzambe alola pambola biso, ntango na biso vraiment ekomi mosika. Makasi ya Samson ezongaki. Makasi ya Samson ntango ezongaki, esika sikoyo tozali komona mwana na Nzambe, ata okutami na mikakatano ya ndenge nini, sukasuka nango kozala molongi. Nzambe alola pambola biso. Conclusion na biso ezongi, tozala ba Esther, tozala ba Ana oyo balelaki, tozala ba Elizabeth bao bayokaki mongongo ya Nzambe, tozala mwasi ya Manoa oyo ayokaki mongongo na Nzambe. Zala Ruth mpona okóma na Bethel, zala Esther mpona okóma na okota na ndako ya mokonzi. A suivre bien-aimé, tosilisi na biso awa. Nzambe alola pambola biso. Napesi maloba epai ya mama Marie José, abondela mpona liloba na Nzambe, atiki journée na biso ya lelo na maboko na Nzambe. Alleluya. Merci mama mpona kopesa ngai liloba. Toyoki biso nyonso lolenge nini Nzambe awuti koteya biso na maloba ya mowumbu, na monoko ya mowumbu na ye. Alakisi biso lolenge nini tokoki kotambola na se ya moi. Biso bamama apesaka biso, atika baexemple wana na kati ya mokanda mosantu, ezali mpo biso tolanda ndakisa wana, tolanda lolenge nini baninga oyo batambolaki liboso na kobanga ye, ndenge nini vie na bango esukaki. Yango wana biso mpe tolanda ndakisa wana mpo te tokoka kozala malamu, mpo te vie na biso ezala malamu, mabota na biso mpe ezala malamu. Yango tosengi Nzambe merci mpo na maloba wana, mpo ye asondaka mitema mpe bare, ayebi nini eza kati na biso, ayebi mibunga na biso, ayebi nyonso eza koleka na kati na bomoi na biso, ye ayebi yango. Mpe soki atiki yango ebima, elobama, ezali mpo te alingi tobika. Yango wana totiki nyonso na maboko na ye, mpo te aza Nzambe malamu. Maloba oyo apesi biso vraiment, ezala maloba oyo ezwa ebonga kati ya mitema na biso, totia yango na kati ya misala, po te soki totia yango na kati ya misala, wana nde tokozwa elonga. Totiki yango na maboko na ye. Naye kotika lisusu le reste ya journée lelo na maboko ya Nzambe. Naye kotika bango nyonso baza na badémarche ya kosala, toyei kotika bango na maboko ya Nzambe. Oyo bazokende na barendez-vous, oyo bazokende na baadministration, oyo bazokende na bahôpital, oyo bazokende na barendez-vous ya hôpital, totiki bango na maboko ya Nzambe. Nzambe atambola na bango elongo esika nyonso bango bakozala, esika nyonso bango bakokende, Nzambe azala na bango elongo. Bisika bango bakomi nano te, mais Nzambe akóma liboso na bango, afungola, aloba, po ntango bango bakoya koloba maloba mana, vraiment bazwa elonga liboso ya bato bango bazokende. Totiki mpe bawe nyonso oyo tosambelaka na bango elongo na kati ya groupe, oyo bayaki te, oyo bazwi moyen ya kokota te, vraiment Nzambe abatela mpe bango, asunga bango bisika bazali, apesa bango makasi ete soki tokomi liso lobi ete mpo akoka kokota. Yango toyei kotika nyonso na ntongo lelo maboko ya Nzambe. Tobondela Nzambe oyo atonda ngolu mpe mawa, mpe tosengi ye merci na nyonso ye asali mpe akosala, mpo alobi ete aza na projet ya bonheur kasi ya malheur te mpo na bana na ye. Epo alobi liso, alobi ete ntango ye apesaka bana na ye eloko, ezalaka suivi na douleur te. Soki apesi eloko, ezalaka toujours na esengo. Ntango ye ayaka, ayaka mpe na retard te, ayaka toujours na l'heure. Ntango ye ayaka mpo na vie ya motu, bapasi nyonso oyo omonaki liboso, okomona, okoyoka, okoposa nango mbala moko, ozwi kaka oyo aye kopesa yo. Yango wana etondisaka esengo kati na motu. Yango wana nyonso tosengi merci na Nzambe oyo akambi biso banda ebandeli, banda 9 heures ti aye kokomisa biso na moment oyo ya 10 heures. Vraiment tosengi ye merci. Nyonso tosengi kaka na nkombo ya Yesu Kristu, Mokonzi mpe Mobikisi na bomoi. Tolobi: gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Amen. Amen, amen.